ndeko kabuya kende parce que ozo kisabiso soni ozo mema ide pesi wapi lupang moko oyo ide pesi vanda panda 40 ans. Ça veut dire que place oyo ba sacrifice place makila place ba bomela batu place oyo skoyo ozo mema biso soki na ndaku na yo soki na ndaku ya nani toki ndeko vanda. Après, lobby boye bo bengani biso lisusu. Voilà place bozo memayi de pesa. Yango to yebisi famille, eza président de la République te, ezali pe IDPS te. Ezali batu bazo kam. Mutu alakaki bino ne mutu aza mabe. Parce que mutu wana nde il fallait a honorer parole na ye. Botika. Pourquoi tu sa conflit na bino na IDPS? IDPS est une personne morale. Kalaming était ba konzi ya IDPS ya sika bazoya, makambo ya IDPS ya sikoya pour que tout va ensemble, tout meka ko vivre les sous ensemble. Parce que tout va la kinabino, tout zala kinabino, tout kotika la ka kozala na bino. Parce que bino boza famité, boza ne IDPS. IDPS pe Ezali eloko ya mutu mususu te ezali ya fatu. Voilà pourquoi na pesi merci na bandeko nyonso tu ya famille oyo bandimai ko ya mbabiso pour que to solola Nzambe azala liboso na biso. Merci beaucoup.